Toyembela tokumisa Kimbangu, Molimo Santo likolo mpe mokili, nyonso ekosamelaki na ye, tosanzola ye, Mokonzi wa bakonzi Nzambe. Kimbangu, toyembela tokumisa Kimbangu, Molimo Santo likolo mpe mokili, nyonso ekosamelaki na ye. Tosanzola ye, Mokonzi wa bakonzi Nzambe. Kimbangu, toyembela tokumisa Kimbangu, Molimo Santo likolo mpe mokili, nyonso epesamelaki na ye, tosanzola ye. Afongoli maboko maye. Maboko maye makangami te, atelemi libela mpo na koyamba moto nyonso na mokili aponi ekolo te. Kozala mondele moindo emotane, maboko maye makangami te, atelemi libela mpo na koyamba moto nyonso na mokili aponi ekolo te. Kozala mondele moindo emotane, maboko maye makangami te, atelemi libela mpo na koyamba. Yaka toyembela ye. Kimbangu, toyembela tokumisa Kimbangu, Molimo Santo likolo mpe mokili, nyonso epesamelaki na ye, tosanzola ye, Mokonzi wa bakonzi Nzambe. Kimbangu, toyembela tokumisa Kimbangu, Molimo Santo likolo mpe mokili, nyonso epesamelaki na ye, tosanzola ye, Mokonzi wa bakonzi Nzambe. Kimbangu, toyembela tokumisa Kimbangu, Molimo Santo likolo mpe mokili, nyonso epesamelaki na ye, tosanzola ye. Afongoli maboko maye. Maboko maye atelemi libela mpo na koyamba moto nyonso aponi ekolo te. Afongoli maboko maye. Atelemi mpo na koyamba moto nyonso ya mokili. Afoni ekolo te. Afongoli maboko maye. Atelemi mpo na koyamba moto nyonso ya mokili. Afoni ekolo te. Ndeko komitungisa te, yaka nalakisa yo Nzambe, mboka na ye, esika avandi mpe kombo na ye. Ndeko komitungisa te, yaka nalakisa yo Nzambe, mboka na ye, esika avandi mpe kombo na ye. Ndeko komitungisa te, Mitungisa te, yaka nalakisa yo Nzambe. Esika avandi mpe kombo na ye. Ndeko komitungisa te, Komitungisa te, yaka nalakisa yo Nzambe. Esika avandi mpe kombo na ye. Ndeko komitungisa te, Komitungisa te, yaka nalakisa yo Nzambe. Esika avandi mpe kombo na ye. Ndeko komitungisa te, Komitungisa te, yaka nalakisa yo Nzambe. Esika avandi mpe kombo na ye. Komitungisa te, yaka nalakisa yo kombo ya Nzambe. Ndeko, yaka nalakisa yo mboka ya Nzambe. Komitungisa te, yaka nalakisa yo kombo ya Nzambe. Luka ye. Azali na mboka kamba ya luse. Azali na mboka kamba. Yeyo avandi na kiti na ye. Ya bokonzi. Esengo, esengo na ye Nzambe Kimbangu Kiangani. Solo Eza eyano. Luka ye. kiti na ye ya bokonzi. Esengo, esengo na ye Nzambe Kimbangu Kiangani, okozwa eyano. Luka ye, luka ye, azali na mboka kama Yelusalemi ya sika, avandi na kiti na ye ya bokonzi. Esenga na kombo na ye Kimbangu Kiangani, okozwa eyano. Luka ye, luka ye, azali na mboka kamba Yelusalemi ya sika, avandi na kiti na ye ya bokonzi. Esenga na kombo na ye Kimbangu Kiangani, okozwa eyano. Ye azali Nzambe likolo, mokili bipesameli ya ye, nyonso solo ezali ya ye. Kimbangu azali Nzambe likolo, mokili bipesameli ya ye, nyonso solo ezali ya ye. Ye azali Nzambe likolo, mokili bipesameli ya ye, nyonso solo ezali ya ye. Kimbangu azali Nzambe likolo, mokili bipesameli ya ye, nyonso solo ezali ya ye. Ye azali Nzambe likolo, mokili bipesameli ya ye, nyonso solo ezali ya ye. Kimbangu azali Nzambe likolo. Tika komitungisa, yaka nalakisa yo mboka mpe kombo na ye Nzambe Kimbangu Kiangani, yewe Nzambe wa Nzambe, mokonzi wa bakonzi. Kimbangu Kiangani, yewe Nzambe wa Nzambe, mokonzi wa bakonzi. Yembela ye Nzambe. Yaka ndeko Nzambe Kimbangu, yembela ye Nzambe. Ye mokonzi, sanzola, netola Nzambe Kimbangu Kiangani, yembela ye, kumisa ye mokonzi, sanzola, netola Nzambe Kimbangu Kiangani, Yembela ye Nzambe. Kumisa ye mokonzi, sanzola, netola. Nzambe Kimbangu. Ebandeli, likolo mpe mokili, nyonso epesameli na ye Nzambe. Ebandeli, likolo mpe mokili, nyonso epesameli na ye Nzambe. Mokili bozali koluka bosolo bwa Tata Nzambe, mabombami ya Tata Nzambe bakosani yango. Mokili bozali koluka bosolo bwa Tata Nzambe, mabombami ya Tata Nzambe bakosani yango. Yaka ndeko na ngai, yaka toyembela ye Nzambe, yembela ye Nzambe. Yaka ndeko na ngai, yaka toyembela ye Nzambe, yembela ye Nzambe. Yaka ndeko na ngai, yaka toyembela ye Nzambe, yembela ye Nzambe. Yaka ndeko na ngai, sanzola Nzambe Kimbangu. Ebandeli, Yeyo Nzambe, likolo mpe yeyo kati na biso. Nyonso epesameli. Yaka nalakisa yo Nzambe. Ebandeli, Yeyo Nzambe, yeyo kati na biso. Nyonso epesameli. Yaka nalakisa yo Nzambe. Mokili bozali koluka bosolo bwa Tata Nzambe, mabombami ya Tata Nzambe babosani yango. Mokili bozali koluka bosolo bwa Tata Nzambe, mabombami ya Tata Nzambe babosani yango. Yembela ye Nzambe. Yaka ndeko na ngai, sanzola Nzambe Kimbangu. Kumisa ye mokonzi sanzola yetona Nzambe kimbangu kiangani Yembe na ye kumisa ye mokonzi sanzola yetona Nzambe kimbangu kiangani. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Eunwe! Embazie! Bilungu bya kulwe! Biangalala! Esengo bi esengo te! Kiese boka kiese kui! Tsayi boka tsayi kui! Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandaki mateya mama pasteur ateyaki biso. Abandelaki na banzembo Bayuda, ake na mibeko mikanda na ye ya suka. Toyoki, tobomba, tosalela mpe mokolo wana tobika. Baplace oyo asimbi elakisi ete Nzambe Tata, Nzambe Mwana, Nzambe Tata Molimo Santu. Tata Nzambe asali mokili, asali mpe biso bato. Ndenge tolobaka, de lundi ti vendredi, biloko nyonso asalaki na baloba, mais samedi nde asimbaka motu. Tata Nzambe asali nzoto, Nkolo Yesu ati mai na makila, Tata Molimo Santu atiaki nini oyo elobaka, oyo epemaka, ezali bongo. Ntango oyo tozali ntango ya Tata Molimo Santu. Tata Nzambe atindaki mwana na ye Nkolo Yesu, ayaki kobikisa biso. Mokolo oyo bazalaki kobatize Nkolo Yesu epai ya Jean Baptiste, Yohane, Jean Baptiste abangaki, kasi Nkolo Yesu alobi kokisa mokano. Ezalaki boye nde Nkolo Yesu alobi bongo. Nsima oyo mosusu alobaki, oyo akoya, ye akobatize na Molimo. Nani wana? Biso tozoloba makambo mosusu, bino bozoloba makambo mosusu. Eza bongo, yo moko. Ntango ya nani? Kimbanguisme oye! Bana papa oye! Ntango oyo ezali ya yo, Tata Molimo Mosantu. Mindele deja babimisi polele na yo, toyebi yo. Baangelu bayebisi biso mosusu azali te bobele yo. Biso moko todécouvrir ete yo ozali Nzambe, yo wana Tata Molimo Mosantu. Kimbanguisme oye! Toyebi yo. Mwana Tata Nzambe. Ntango ekokaki 125 ans, balobi deuxième personnalité ya Nzambe. Bongo bien bongo te? Bongo Tata Simon Kimbangu. Troisième personnalité ya bonzambe ezali Elobami nanu te. Bino boyebi? Mundele ntango ayaki balobi Simon Kimbangu prophète. Hein? Wana selo ba français. Kimbanguisme oye! Bana papa oye! Roi Leopold oyo atindaki ba missionnaire catholique ayebisi bango kuna bokei Nzambe azalaka epai na bango, babiangaka ye na monoko na bango Nzambe apungu. Biso tobengaka ye Akongo, biso tobengaka ye Nzakomba, Bakongo babengaka ye Nzambe Apungu. Bongo to bongo te? Bongo apesi bango condition. Ah bino bokei, bokoteya bango bosolo ya bonzambe te, boimpose bango nde Nzambe ya biso, mpo bomema bomengo nyonso ezali kuna, boya nango totonga mboka. Bongo to bongo te? Yango etongaki poto. Bayebaki yo ete yo Nzambe Molimo Mosantu ozalaka awa na Congo, ozalaka awa na Afrika papa. Ye moko ntango ayaki, bakoko batunaka ye, ozali nani? Azali Toma, envoyé, motindami. Motindami? Bongo na français? Envoyé. Envoyé, hein? Yango tolobi ba carte. Tobengi nini? Croyant. Parce que ntango ya Molimo Mosantu. Toyokani, hein? Ingeta! Po bato baza koluka mpo na nini basali croyant, tondimeli ye biso kaka te mpe mokili mobimba. Ye azali motindami wa Nkolo Yesu. Toyokani, hein? Ingeta papa. Bosomba ba carte. Soki oza na carte te, ntango okotika mokili kuna bakokutana mpe okokutana te. Okokutana. Moni 3 5 15 2023 santa ekoki eleki elakisi ke changement ekozala. Bamokili bakoya kotona biso, biso tozotonga Yerusaleme. Bato nyonso bayebi ke ngai navandi awa naye kozwa biloko. Biloko nayelaki nazotinda na kotinda kotinda. Yango eza koloba ke Kongo Central akobeta bino parce que nazwi mbongo mingi ekei. Bana Kinshasa ye! Papa deja oyebisaki biso ozotikela biso une semaine. Préparation kaka une semaine. Coach ya mondele asalaki deja classement Congo Central akobunda na Sankuru na Katanga wana ba age na ye wana. Kinshasa ya yo eza lokola ozozwa ekipe ya Barcelone ou bien Real ebeta na, na Mazembe na ba Renaissance. Bana Kinshasa oye! Bongo te bongo te. Papa kaka na une semaine okotikela biso, pambola biso, kotela mokonzi ya mboka, mbongo efungwama, toya kosepela na nkamba. Bapaya na ba vivre Kinshasa oyo bayokelaka na sango. Wana kosenga na biso epai na yo. Tolobi bien Sankuru kala lelo te. Kongo Central na mati. Kuma njonjo bozali mpe bozali te. Tolia shongo. Yo makalala. Yo makalala. Ekonja ya wolo. Losaka, losaka. Batomboki. Bayoki. Donc balakisi bazali. Na tolanda na batetela banani bakokani Papa, okombo ya tata mwana mpe tata molimo santu, Nzambe molimo santu, Papa Simon Kimbangu Kianga, ya solo biso bana na yo ya Sankuru tozali ya kopanzana na mokili mobimba ndenge liloba wana ebimaki Depuis le 22 mars, eh, mbotama ya papa Fumalongo, papa Diangenda Kutima, Nzambe na biso bongisa sankuru ezali ya yo, bongisa yango Nzambe. Latoyalaka latoyalaka nyuma kololo wekele kanga anja kanga lolembelembe papa bongisa bongisa kanga anja kanga lolembelembe bongisa oyo ekomi anglais bia nini ah, papa Sankuru oye! Sankuru Dibengada! Sankuru Washoa! Sankuru poche na yo bongisa papa. Mokolo ya nioka na moto. Kaka sikoyo tokota. Ingeta papa. Oyo tolobi Likambo eza na makolo na biso, tobebisa yango te. Toyokani eh? Ingeta papa. Nasengaki 30 dollars. Mais esika nazo koluka nano tokomi esika wana te. Oyo emonani tokotala mercredi eloko nini tokolekisa awa. Boyoki eh? Ingeta papa. Po Nkamba fo ebonga. Biloko nyonso tokomi kosala na Nkamba ekomi ya kala. Po tosimba esika ewumela. Tobongisa Nkamba. Ntina nde yango wana. Mercredi oyo tozwi deja bokomona yango. Mpo na maloba naza susu mingi te. Semaine oyo naza kokende. Biso nde tokoyamba bapaya bakoya, oyo bakouta na mokili mobimba. Mpo na bongo, tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen.